RDC ça quoi fantaisie landanga bien ni na lubi wana oyo eza malonga basalaka te oyo ezanga ntina nde batielaka motema naolo bapolele soko lobi fulo nga namonaka na RDC na Kisasa eboyaka kolongwama te mpo bakongole baboyi misala te congolais tellement difficulté leki nakoyi biso eloko moko na monde entier bato numéro 1 bakomema ta nya na maboko esa batia dan bacongolais est-ce que yokinga bien okombela na bana congolais akomema nya sa gan lelo kota mali akuta pesi 1000 fana bakachanga fufa 700 na kongo 300 batuki baokamwa batai nano depuis la teno bango nini eza sanga liboso boka na miso na bino etangi ba fufa 700 lakini mabuli kombe buli 200 ngabi cha 3 boules na 100 francs sous 3 boules na 100 francs na ponda 300 kama okolo nango Thompson Denis on na tambaka na ba sachet na nga na poche on dirait ba carte électeur so na tona yana baba na monika pompe le fungo sachet na nga na tobola kwa mwana amela libela mama tisuka yo ka bombi kibi ndemo na nga na opesa conseil suka na zongi sawa nebisa batunyoso yo na yo bozami balé bo défendre yo soko yo keli yo mawa kaka yo moko na ko lelisio na poko ko lelisa yo yoka moye bi makasi ngabi manga bangi to bi mate po moye leki makasi na bata mi pona okeli nzoto ke to bata mapo kimeza na nzo tanto ko mapo kwa kanga moko na tomoke linga to bi makite to sala ki bien siko to kolela wapi yo na yo bozami balé na kacha moko nyokola yo popesa yo raison olo bano polele mais batu bandimi basimba basalite ya batu pona kolongola bafundu na balabala na salaire pe ya mukie mais bozo ko futa bango te mais pona ko sala batapasha ko bengisa batu di banda ko kamba mbongo ebele champion webi mboka oyo sata kanga kongo te na olo bano polele ni pasteur olo ba délivrance o sala bana yo kanga très bien na ndimaka te sata kanga kongo congolais moko boma congolais Gospel Impact, vous s'abonnez massivement à Gospel Impact. Comment tu lèves le plus fort? Mbote na banyo sobala na Chris Mulunda, mbote na banyo sobala na Gospel Impact. Nous allons bongo na Kinshasa, makambo ezoleka na ebele Kintu Bopeto, tomoni ba mbongo eza ko se dépenser belé de millions de gauche à droite. On irait biso moko ba congolais ba kinwa tokoki Bopeto te. Yango to sali recours na ba expatrié tout monde aki awa Bexi yao ba bengisi na Congo to moni grand-père leki na Congo. On parle de la société, photo le belango eza maramu na biso chaque jour ba congolais ba kombola ba il paraît ba msu ba zwa soki ba 2000 ba 5000 mais to moni ba tu ba uti libanda ba ye impact ya epé ya passage à grand-père na Edoxi ezali nini na Congo makambo ezali ebele ya kolobela ezoyinda na Ukraine mais par ya congolais ba congolais baza na Ukraine basuki wapi makambo ezoleka nini loko tokoki kolobela nyonso biso moko te nde tosali choix tokita na humete awa tokutana na molobeli ya peuple moko ya bapasteur oyo alobaka langage facile au peuple akomprenaka nde tokokutana na pasteur John Litoli ya pete asolola na biso mbote pasteur mbote mon frère toko makasi toye awa kokutana na yo makambo eza ebele na mboka osolola na biso d'abord boni santé boni commune na yo ezokende ndenge nini ngakutana santé bar poto esimba te tant que naza c'est que na bien kochabi na match te n'est pas dit que fouté vous comprenez so aussi si match atabo polibisa 0 so côté na faute exact so na zaki na faute nde kota sakini abimisaki so ko moni oza okozanga tina libosa famille na miso abatu mais soki nzamba commission tongo oleki ba onyo so bagolola kiyo so ko lingami na coach okocha bina ngatu babetere maboko mais deuxième mito bi obibi non mata so bibi ndako babetere maboko mais bokuno kufi non mona pia kerte bazo ngolola na famille ke bolola zo cha pays kaka mais titulaire tilelo donc yaka bolola na miso abatu mais c'est pas ça ko mo kilo za la c'est faux neto so comprendre non pas ça ba piste clé yeba tina na yo ngatina na ngeza batu te tina na ngeza nzambe pour ça na tala libatu na kozana ba faute belé o balingi ba mona ngopa na ngata to ba monité ko faute na ngapete ngamoko na luka kamena suki awa na sala nini makambo ezali bongo pasteur aza en bonne santé commune a epeza en bonne santé mais yelo vola molobeli ya ba congolais to retourna pasteur
tomoni na commune na yo partout na Kinshasa to bandela wana salongo ezo sala makasi mais on est ba congolais biso moko tokoki te to sali recours to gouverneur ayebi tina nini abengi edoxi yao na grand peu le roi ba congolais pe mingi kaka makambo basi nde ba bengi mwana mwasi mo wa sensibiliser biso parce que yo mona yango ndenge nini te omoni ndeko nanga na tip solo moko yokanga bien to ça ba congolais histoire à RDC bandi de noter bandanga bien RDC ezana ba fantaisie et ba fantaisie omoni mwasi yo akendaka feti na butu bamonya na ba bijoux ebele bakanti eza ya ora solo ndio nde ba fantaisie somi na moins cher kana wenza bandingari alati na feti ya butu bato babangi mibi bakoboma nzeto bayiba ye pamba nzoko ba bijoux soko lati na po na mutoki ya kingo esikisi nyonso RDC ça quoi fantaisie landanga bien na lobi wana oyo eza ya malonga basalaka te oyo ezanga ntina nde batielaka motema naolo bapolele soko olobi fulo nga namonaka na RDC na Kisasa eboyaka kolongwama te mpo bakongole baboyi misala te congolais tellement difficulté leki nakoyebisa eloko moko na monde entier bato numéro 1 bakomema ta nya na maboko esa batia ata bacongolais est-ce que yokinga bien okombana na bana congolais akomema nya esa gan eloko eboni bacongolais congolais alingaka soki azopesa motu ya moke alelaka so opesi ya moke azotuna o te ozomona su mabe fo nyokole su makasi naoloba nopolele bakonzi oyo baboyi kofuta oyo baosala misala ndeko nanga na Congo misala eza pasi kolia malonga te badokter bakisi bopitale ya te bacampus bamama emo bakliniki kinoise bopitale nyonso oyebaki ya minene etikalaka fantaisie lokola bikeko bakisi na kati ezalaka te nao banopolele me bato bandimi basimba basalite ya bato mpona kolongola bafulu na balabala na salaire mpe ya mokie me bozoki kofuta bango te me mpona kosala batapage ya kobengisa bato libanda kokamba bambongo ebele champion oyebi mboka oyo sata kanga kongo te naoloba nopolele nazoloba na yo yokanga très bien nandimaka te sata kanga kongo congolais moko aboma congolais tosepelanaka me tolinganaka te makambo kosala ebele eza na RDC misala ezangi bajeune bakosala wapi tambola partout nous engagé ezalaka wapi biso nyonso tokomika bawewa biso nyonso koteka yango mpe tozoteka so basode bamoni babengani biso oyo so bakonzi bazoleka bamoni nde bozoteka bozotya pays salite bopesa biso misani tosala est ce que vraiment namawa me namawa bato bazobunda yo nayoki ozoloba lemission mona naki olobi bacongolais biso moko mpe toza baparese bajeune baza baparese congolais aza parese te tokende pai congolais nde alingaka misala mpenza te la plupart ya bacongolais oyo bakoyi na bakartier Kisasa balingi masolo minene congolais alingi amoni bale atali match amoni musicien ndenge abetaki akotala musicien ndenge arenye te ntango asalaki erreur nde akangami na erreur batuni mutu na interview na te balobi français moko atengamisi sujet komi ya bango basalaka eloko te bakanga maboko batika fina bango na to bakenda mitan sa basifle bakenda mitan tokokompona bakenda mitan sa basifle bajeune kinois bakenda mitan sa basifle ni goigoy abelaka te malade eza te maboya mosala akobima na ntongo bandima solo ntongo kibutake dekado fufo nde atikaki mbongo akomisa leki na bango mwasi mbamba fufo totiela ngai yango yo ozomanke ngai na kobeto to nazo banopolele mais libanda azobundisa basi mibale na mbongo atekaki fer ocomprendre ye ateki fer ake bima na basi na bar babete maboko na banganda wana mais na ndako atiki eyoma nazo banopolele tala na mawa bajeune kinois balingi critique kotolaka misala bato me basalaka eloko toka kosenga bimaka na ntongo so bamoni kowolola oyo sa jeune garçon ndenge nini bango balingi balongi na ntongo badefendi bapantalon abongisi chemise alapi akozwa koka bakabelaki na buto abokomela na buto abombi yango ti ntongo azwi kiti atie na kwa balabala mpo monta bafille pasi ondira abonga na koka ntongo wana afongoli bande atya wana ti mposo kokoka koka esilaka te kaka na saki
amoni bakafibi wana bafi yako komeli yemoko epe kisengi yako za motisi ezali bango na bakonde batotshana ka bazemi ya boye wana kotisi famille manka na oloba na yo bafi ya kito na bafi ya kisasa soko za coopéra courage ba kolingo te bango balingi foza lokola ndenga telaka novelas ndenga telaka ba disque ba américain il faut za pantalon moko sombi na gambelo kati kati okondi cho bendi pende komite ninge boya alors juste que kati cho moderne on to fia omona boy maman na juste ko wele pe bongo te yaka na français bi bamba na anglais my god bamba my god putain de merde pour ça moi ça tambongo te derrière na lipeka yemo pas maman na juste fiancé la français na anglais zo bo makongo oh bata ba français ka ne ba bengisi batu ba ya ebisi yo na yebi kisasa très bien kisasa so na voie normale okobeba yaka na ndenga kwata mboko foza l'esclos pour réussir tambola na cravate na veste osimbi diplomatique ndoko tya kwanga na kati bamona kwa mutu ato sinye mikanda leta okobundisa basi na bar député na biso ya ye banjonga nde kwanga na kati tala mais na se odia na mwana makam na mboko tala moni mboko yana trafic d'influence ngam na yebisa yo mboka nini on a songela ba jeune na Congo ba mona bo ndoko nanga Congo na RDC ko koma o futela oza na mwasi oliesa na paye fosa mobile ya nete so comprendre ngam na jebi so fosa mobile na moni penda o yokaka mingai yokanga na meka ko bomba mwasi moko boye na saka na ye tika ndonanga oso sambela na boutique mwasi moko motema mabe kotela bo malibal ngambo na sa pied na boutique sata kotela mwasi moko ki malibal oh ya obeta tout le kebo na wa wabo 4000 or 4000 attends za na célibataire donc kota maleo nanga budget etikali wana ndako pesi mwasi 4000 ozo sela lambata biloko ya kosala nini ti 4000 na ti daya na tela mibalo babombaka basi na bana na peyo faut bettre bango maboko kongola za koitoite mais biloko pezo mata na bawenze to ya demboni bakomi na lokumu na mbongo na maboko te boko kufa donc na bakomi reculer ngana lekeye kuna moni sakomba fufu 400 francs ti lelo ça na moni na komi nga na kotanga komo te ba négliger komi na ezali mukolo na avec 500 francs kwanga 300 bakata na singasuki na Thompson na 200 na tondi na melima na ndimite kuna maya 50 francs mwana mutu akotia na mutu te fo basimbisa ye donc so ya commune pe ezo côté makasi chambre froide oyo eza na limete chambre froide eza na Gombe na chambre froide eza na Masina na chambre froide eza na Kindele ba prix différent mais chambre froide moko comment soso côté au cher soso côté na moins cher etalaka donc congolais choix ya vie na ye pe ya luxe ndezo boma ye moko quelque part ndeko nanga na zo biso loko moko congolais asala eloko moko te po se pesa congolais yokanga bien babiloko mingi esali na Congo oyo bazoloba oyo bakonzi ya mboka nde basala eloko oyo eza mpona bapaya mpona bacongolais te bacongolais bafutamaka mabe mekende tela biloko lokola zo ana oloba nalobi clair zo moko bafungola soki na nsele pourquoi bakoko bongisela biso zo na biso te mobutu atika ya oyo eza na kote ya zandwa kotaoyo nsele eza privé oyo eza leta nde fo asala oyo eza privé wana na bokotana nayebi kolo nango te bolimbisanga ti lelo nayebi kolo nango te mais etyeleli prix wana ya minibi nayebi kolo nango te ti lelo zo na prix ya $50 oyebi ke makambo osalaka oyo yaona bake kongola aza motema mabe ya suka mutu aza na mbongo alingaka kotiela baninga prix ya makasi te patumba bango mutu ya mbongo atiaka prix na se aganye bénéfice ezozonga moke pa ede mpe baninga baprogresse mais awa na RDC oyo akomi na mbongo atie makambo makasi mpo babola bakoma teka bango na patron est ce que un frère congolais akosala eloko mpe privé bacongolais bele batala te zo wana obi kombe akendaka mpo kende zo wana fo ozala motu moko fo nayebi te ou bien ayant droit ou bien parti pris ou bien au signé fina yo kende peso bakotaka wana babebisa yo bongo koma okenda ngo
aboni ko makambo so to ba pe no pasta bato ba osala ba biloko wana bangonde ba olataka ba cravate ba oloba ba français na ba TV population par na eza nini bino ba lobeli population saka na part te liboso ya bakonzi na ote opolele ba population saka lokola bouc émissaire on comprend le bien population de ça quoi bouc émissaire ça quoi neti oye ba likambo ba te yaka ba ko manipule nde ba lingi oza loko koloba te ba ko sero makambo ba lati sa ober oza loko koloba te so ba salele so ba sundoli yo nde ba congolais na oloba na yo so ba lingi ba sali kambo o mona te ate ba ONG oye bimi ya kusunga bana ya lokuta akobenga bana 8 azui saki kuti saki alo sote 6 vers à l'os alambeli bango tieli bango na bamesa ala filme alobi kenda sungaka bana atindi na poto ntango bakotala mama aza motembo bota sungaka babola zwa 1 million bakopesa 1 million asombi ndako asombi bajipe bana ya babola aso ntango bamone na balabala benga mboka bolomba bandoki banyama bokanga bakamba abuno naoloba no sa vous flatter naoloba polele ya Congo soko oyebaka Congo te naotaniso Congo bao bamonaka te fo so amoni caméra boye akosi kopesa bato mbongo na mama ye mo babima aza na bandeko baza apiaka bazosufri apesa nani mbongo bana fa mungu commerce yo bati bato bakabaka mbongo na baba baza na bandeko na famille te bakenda kotala bango chaque jour yaya na bandoteka ata mapa ana na mbongo te ayebi ke soka tie tv apesi mbongo bamoni eloko azoluka ekomata na sombi mayela bato na tv kopesa nga lokumu naoloba no polele tala naoflate yo te tokomi na vrai congolais aza na susi ya bato te mobongisi Congo akoyeba français anglais te akozaka na tala so aza na susi ya bato atebi kaka kikongo lingala bato bamonake moto malamu ye français na anglais bomisaka pays te Congo français toyoka depuis 60 ti lelo Congo ezaka na manka aboni boye naoloba no polele manka bajeune bazolela kaka français bato bazozelisa bato na molongo mais yo olobi totika mboka ekende lokwa eloko ape mesi ekopanza meli na oloba tala elobele eza na baterme différent makambo ti tooloba obi ndako soki mpasi eleki oyo koya eya ndeko nanga kojuge congolais te na place oyo mabe eloba mabe oyo mabe te eloba malamu ndeko nanga congolais aza na RDC ana foti te eya na paro nga moko na koluka mpo nabongisa nga na famille na nga eya na paro mpe atake pays loka naza awa epesa nga kimia te ya kolia il faut tokoma na niveau atako wana boyi ata bonga te mais soki azwi salaire asombi ata saka fufu bokomi ata le premier ti le 20 na kolula kiboyi na ye me nayebi mpe asalaka te mpo nini salaire na fufu ebombi biso mais awa na Congo kosala moto ake na compagnie le fait dimo bafuti ye mbongo azozwa mbongo abwaki na mabele ate soyo na maboko abandeli kotanga tangisa azo mituna oyo ngai be ngai te akalkile pasi ya mokongo anyokwami atali mbongo azwi azondima te mbongo ni asombi pantalon ya jean ata 5 fe kotika likolo te naoloba no polele ko ata sexe etikali te bana baleli nzala naoloba na yo polele ndimanga mon frère congolais ti azofifa fo ndima ye congolais azobeta motu koleka ta donc nayebi faso na koloba te omoni tala oyo naoloba na yo na RDC garso asalaka te masobomba mwasi na bana na bakopa mike ce n'est pas donné n'importe qui ndimanga pasta awa epa na yo awa c'est vrai congolais fo abombama azala bien mais mokili mpe komi okota mbilinga Russie atomboki contre Ukraine bacongolais bazali kuna bazwi deja mois secours mais lecture ya makambo wana mpo biso tobanda olobela guerre kala na est esilaka te lelo na Congo na congolais bakomi oyo naza pro Russe naza pro Ukraine olobi kutu nsima yokanga olobi mpe bia yoka ebela bacongolais baa na pays wana est-ce que délégation ni batinda ata avion ke nozwa bango ministre alobaki bazwa solution obi Congo botika eloko botala RDC bosala mabe moko est-ce que oyebi ke liwa bato ebele bazokufa bozokosela bamfutema malade eza Congo moto ezobomisa bango naoloba no polele ndeko nanga bajeune congolais komo kozala courage na esika oyo bato bazosala oreba ya minene bazokonda bachomere bazoya mine mboka moko contraire naoloba no polele naotoloba nini bafuti yo mbongo ozondima teke mbongo bafuti yo yango ndeko nanga naoloba no polele bajournalier na porte ya compagnie nde batondaka wana moto abengaka bango mpo bakota bajouna bazwaka bambongo moko ba 2500 par jour mais mobengi bango mpo kota na compagnie azokata 200 soki 500 na moto
atouchera d'abord 150-200 dollars, mais na mbongo bato 30 000 francs azokata sous bambongo. Bato wana bazondimaka mpona pasi ya Congo neno azosala boye kota likolo. Naoloba no polele. Po mona mutu na 35 à 40 ans, libala ekufie na mwasi bino bozosepela bo bomba mwasi te. Ayebi bomba mwasi abomaka nzoto asalaka mais na compagnie bafutaka ete po l'état azozwa mbongo na manefe po libanais mwa pesa bakongole mbongo malonga eza te. Tozoboma na biso aoloba na yo ndimelanga soki bakotisi loi ya makasi ya kopesa population raison na ndenge Congo eza barespecte congolais tokonyokama boye te. Konyokwama ya nzala na konyokwama ya kotonda oluka misala eza différent na bapays nyonso eza na Afrique ate ebonga te. Congolais soka ke kuna ata kuti bitumba koka kozonga wate kolia eza bien awa na RDC mutu lokola nga nakokoma tina 35 ans na ndimita ata dema nzanza miliki ya boekota soki oya kokanga badesadese koza ata ba 8 na ndimita ekomi 10 ezali calcul yo aoyebisa yo nabebisa miliki napesa kotia nguba likolo na tia sinda oyo tobuluku kosaka na budget boye ebi mboko bien asa ti miliki. Et puis nous on peut faire forcément dans ma classe. Olingi tia rouge trop, olingi tia roi joueur matin attaque peu. Au moins une équipe matin ndena sombi tia miliki. Petit les autres na okamwa. Ngam na mela na batina na ngote kependa wapi. Na pesa ko tia nguba na ngaba na bayi ngoko baliniere dindi na tia nguba likolo. Au juste, ta biloko. O mna ba makama mike hein. Obinga ko lia saka na ma sécurité. Là il y a un début de liakata. Yo masango ezalaka na saka na sombi poto na jina mwamba na koti na kata poto na baloni mwamba na poto na nguba da sae de je koti o mona ke lui pa buta dese ko sila te ko kilo mwamba na poto e pesi bar poto na kotamba ti butu miso ko tala na tonge ko mona na zo na polele o mboka maka o za mboka mama seki o tinga na kola na 3000 francs na tongo mama nani selanga melete bolole le fundu fina kama wataba bolole batu bakokufa na Congo bango bakose la famille na 3000 francs mka tinda omelete sia na tongo betele maboko na suka senga bisenga kwa muyibi na oloba na yo Congo faut calcul ba jeune congolais balingi barko le kakobomba fina bango na tso polele bakosala be konzo pour que le langue samedi na dimanche mais pour kosala konzo ko bongisa fina ba ebité ba congolais mais na métier mutu mabani kangana nyoko ama mais soma na mbongo melisa e soko melisa après c'est ba komonyo sur le coup la lisende ba lukaka fo mutu na oloba na yo tela rapport ya babola ezaka makamsute waka bayibi mwana nga mutu a rapport ya babola akibeke be tala na continue kutina sekina babola bana ba rapport moko lokwa mangbanza église to babeta ka masolo kwa intercession donc moi tina komia kokamwa na l'équipe pulu butu mobimba ya filibenda saki bo akotanga kisa pharmacie te Jean syndicateur ya kokwa tika nde na tongola kina nango yo ka ba rapport kaka ndena cheki njumu na moto mbabola na ibaki teke beba lokolo moke kwesima ya fufu ba rapport ya babola mwende na yawa ya fiyo kuna maladi bana na rapport musute azobela alinga kufa akufaki cotisation ezanga ki 5000 yango na ye awa yoka na linga basuma solo te soko kangami na makambo ko tala koya mobola ne pas dit que ozala mobola ya kokelela zala mokele lime ko zala mozangi te habite so na lobani ndeko nanga lo kinya ezala na bakamion na banda kute kinya ezala na ndenge mutazaleli okomo nanga na kikuku na mwasi na ngandenge to sa na misu to atina te otali le pango to fandaka mawatro mbula matanga to dindi mais mbongo mukio bino botinda ngo masanga yango de bija ndako na ngele saka biso nyonso so comprendre lelo ke zengi bataki sasa nzamba pese via a azolilo koma z l'intention na lobini na oloba na yo bataki sasa batinga ekonzote soka za piaka robetelo masolo malamu ndire mutami lingi soka tika $20 ma ndenge okena kotia masako na kicha bar bokoyeba te na tongo koyana nzala la muki bino bato akima kibino na mbongo apasi azosenga bino fufu na ti mais yeke na $20 kokaba libanda ba congolais na oloba no polele ba mama baboti biso bamoni boye ata kisimbi akolaka te mutu evimbaka na oloba no polele tokoli wana toyeli wana babengana biso te po esa pa na biso mais mama
mama kolisi yo même ata lipapo ozongisela ye te soki ozwi mbongo basi libanda mais soki oza piaka koderange mama na fufu kibuzo bango eske tokozwa mapamboli na vie oyo biso moko toyebi libanda basi misato kaka naka na mbongo te epa mama kaka naka na mbongo te amona mama na mbongo kosenga soki aza te ayibi tala naoloba na bino makambo mike toza na babétise moko mapamboli nde boluka na église bongo te vrai lipamboli nga fo nasepela na yo mutu namoni ndimanga il faut natala koma yo mwasi oke libala landanga bien mobali na yo aza na mwa mbongo alobi nde namonaka baleki na obe bandeko nde bayaka awa nani yango adebriaka napesa ye kopa debrie yoka mwasi baleki na nga okutu baka bagoigoi bandaka balingi ya masanga namona yango ebele combien de bandeko ya basi bapekisa bandeko na bango mibali baprogresse nga moko témoin namona camarade nango tozalaka na ye na bokotanga kombo ser yango mpeka nzambe asunga mpo akufa ser wana azwaka poste moko mosala moto asalaka na aéroport na rva tokenda kotala ser yango be naleki na ye moko propre mobali ndeko na tunaki o baleki no abi alobi nani aza courage na kote na mosala banda ye moko yaya aboya alobi kotia baleki na misate bakabakile balingi nao marché bango te après 3 mois balongola ser yango na mosala mais mosala yango so akotiaki ndeko na ye banda touche ser yango soki $160 tala vie mpona biso ke na rdc tolingana te congolais alingaka moninga na piaka kobetele masolo mpona bilingani soki azwi kopi na kobatama akoki kobana teke nazwi mosala akolingana na mosala ayela ko masolo mosala yo kamwaka ye yakabelaka yo mpo mone moto ya likolo ata basenge yaka na motu mosusu akoya na ota okende mpona motu mosusu andala apana kaka elongia mawa yaka kaka nzambe akosa nazoyebisa yo kongola motema mabe numéro 1 bokokutana balocataire boyebani te bokutani na balocataire association ya bolingo bozala yango na famille obetre boka masolo apasi moke ekomi sujet bapanze sango quartier mobimba parce que là on peut le la Congo moi moi ça côté libala sika comme okende wenze na ba voisin abe misala lisolo économie zo sala passe pour ngana mabala musuze kabwani ka likolo bongo yo ko mabala soki kabwana ka isa faut ya basi te libala manœuvre neti biso toza ebele tala obi moi ça va sur faute na libala pesa moi si faute soka za ye moko OK moi si soka bali te oza fiancé na ye pesa ye faute tanta bi mangana mbali mususu moi qui a côté de libala pana yo so yo komona mafanga bandi ko réclamer ça comme moi si te mobali biso ne to sala ka basi batengama to bimaka na malobe bele ko to pesa bango to ba za faute comment moi si ndimo botie mwana azofanda pana yo oyaka na mbongo muke kuite bele explication na maboko mais obe moi si so zimbongo muke ana ke wende moko ko na ngai na ebi mbala mabe tala mibale bena kisasa ba na basi na ndako me babiti na babala te bisenga tika te so bazangi mbongo abetaka masi maloba malamu ndira lingi ba jeune fille ba mona boye comment jeune fille là sabenga mama na mama donc za moi 2000 francs na kozongisa sima mwana tangama kiao est-ce que maman nda chaki osemi mobala chese mikemete na balabala jeune garçon aluka mbongo lokwa bidali nyos mais pona mwana yemoka bota ede pasi mais na bar kwiti mibala kisasa na loba na yo mibala kisasa okopambola mandeni nzela na molili basi baolelaka na tala basi kisasa ba jeune fille so jika zemi ma tala 2 semaines akondi neti makaya bwesili ma so oza na 24 heures ndi mato kwa 48 ans mwana mwasi alati libaya mapapu neti kweya masoke ebungi yango moko ndiloka pe metoboki ozoto tala naloba na yo ozotuna oyo nini obunga te aliaka misuni te langage mabe likola ngai matembele pondu memi taba te makata na bazoka papier kongo tala ana aloba na bii mabe nayebi so polele omoni mboko omona tala ozomona mwana boboti ti akomi na ba 200 bolingi bolala na 0 mwana azoboya kolala po abike mbimbi moko etikala na nzungu so nalali afa bakopilenga ala ndelango ntina kolala te naotiaka bino toya ya mama mais baba bo chauffe pondu yango sa tokabola
so bo chauffeur pondo le ngaka mama na ke yaya dit que aussi et na yebisa yo kanga tala ome makongo mabe moko ndeko nanga na bana yo obi nzamba ko pamboloka na église te nzamba ko pamboloka na condition so mema mwasi na papa mboli je te dis frère Ndimanga nzamba ndingaka muta yo kaka batu mawa après so mwasi mo azotala ba wolo la ka tanga te muta azaso ba oui misale ezate mais so ba beti ko pasata 4000 ata tamboloka makoloti bumbu poso yango tanga songa na 5000 ndenga na wana ndako apesa mwasi sala wenze na bana te muto na pambola na ko sote pour kama muto asaka misale zanga tine mendina afungwani mapamboli ya mwasi na bolinga kimia ifungwami oza kopa bien otumera na rompo le kwa mtamatela fele zanga chaîne opani mabe osala ka mwasi otana ndako ofandela ba changer gouvernement bongo yo na gouvernement mwasi na yo osala bien yo ndefo ba changer imelanga ni bala so pesa mwasi mbonga wenze mwasi atuna ete mbongo nyoso na poche kota ketikai ni bala na basali tala na loba no polele mwana meme ya yemo ko pa futa minali fa so gangela mwasi ba nyongo atindaka bango bazwa so mwasi teke komi 4300 ba exagérer hop o balanga te ni 100 francs o tanga zemi horoscope o kuta lokola briske bandeko na makutu so bayeka kawa batalinga bazonge so tomboka lokola likam bayaka wate di ata kutu eva zaka na témoin te mais lui apa yo se likamusi elekela ngabenga ta lion explique ta lion na nzoi au moins kwa bino za partenaire na kuta bino tala mwasi ya mankenga lelo na je bisa yo na zo bano polele ni bali wana bazatala yo ndo bazokose sans solisa mwasi mingi akusation na respect na wote mwasi fo solo la banaye mwasi fo bisake banzela to kozala okoyi kozala ndeko nanga mabalo tosomona yango moni makambo zo na kisasa kaka mabe kongole mwasi na mobali basolola kate na moi abikage muna ka mwasi kuna mobali koto donc carré mobali alingaka te mwasi apusana ay poli toma kuna mena butu se meso ko pusa boy chabo sala boy bami yebi éducation ni Congo na oyo bano polele oyebi mibali musoko mone tala mutuka jeep ndako ndenga monsaka mwasi na mwana mobali moko mwasi akendaka wenze makolo me yaza na mutuka o na ole banoko maltraitance na lopango azalaka soki afandi ye moko akomela masanga bana na tika ta bana bakomi ebele mwasi na mwana bakamwaka ye lokwa ye nde na tefe bango baotali boye azomela ti suka wazobeta masi masola kompani na mwenye masanga okocholama yana basi musuba kokoloba te azotala na mitika nga moko bapekisa nga na mama na boyaka pa pamba ozomona mwasi na libala azosila matama kaka to osendeli sante ezalaka te epuis mibala babola baza na zuwa zuwa babola koleka na banyama kokengelao mawa bokolo yomoni nayebi te tala ndeko na nga naopesa conseil sérieux 2022 yoka otala opinion bato te bukela yo place okokoma mpaka okosa okimia yokanga oyo eza conseil gratuit omoni nga tana kokoma na kolemba makasi bando osila ninye kobomba nga kote ba nyuso bakopesa nga valeur natikala koko moko tazowa na miso baso amoni koko ndoki ondire soko ozangi mbongo moto akoyamba na famille aza te kolanda lenge bapesa ko mbote te bayambaka yo mpo oza makasi tikala piaka azala tala ata komi koko te ezalaka jeune garçon zala mpenza piaka omona ata bitinda baleki nde bandoboya yo mutu msondo bana bana kombo John kadi wa pia kokene wa bina fesa famille mtolo sala le kibetaka kopi sana na mbongo iya solution za awa oyo badi yake oza ko cholama yo moninga na katela nga corner na timbela afana lemba na danger nga moko na privé nga bisengo lelo polo beno ko sepesa nga kilimia na boye lo babetela nga maboko lo biba wololanga fomi ba wololanga lelo lo bapesa nga valeur kolia ya pokwa elekaka ya tongo mageto unisaka na nzala elalisaka bien
so oza comprendre sagesse. D'accord. Donc ndeko na moi mbozolanda biso osala makasi yekola ndenge kobomba bolenge na bokibupaka na yo eza très important. Sala moi mais pas ta technique ni moto akosala pour que lobi na yango nazoloba mpe nalobaka awa nga moko kolonga naloba yango chaque fois technique eza boye nasala bambiance namoni yango te babare mosusu tomela bateka bikoma bandako ya bato bambongo nasala calcul ya buzobe ya bomwana soki nabombaka ti lelo nasaka ta boutique nde nakoma mpe mutu nakoma na ran ya bato kopesa mpe valeur mais naretaka vi te mpo leo elebeza makambo ya nzambe makambo mosusu buzobe nde teyaka motu mpo koma mayele yokanga bongo oyo baza na bafamille na poto te asalaka kopa malonga te atali vi na ye awa na baproduction ya kisasa kosimba te akatele moko corne aboya kisasa kinda braza tofingeni akesala kimuyi akesala kindumba soki braza te angola ntango aki angola 5 à 6 ans tokaka ye te biso tozorenye na babar tobai nini masa nazalaka na quartier mabetela banda akenda bunga kozala kufa ora kufa te akota ye moko maki aboya kisasa akota na bilukaluka nosuka bo akenda Portugal ana poto yoka bao batangaki na kisasa bamonaka ye pamba bakoma kosenga mbongo na wesel naoloba no vérité na monégram ngandi tindelangako oza université na kisasa me ya piaka foyer ya bolole ya boma nzoto akoma na poto akomi na valeur koleka moto atanga baza tala na poto omona te bata poto batinda meme ebembo so koye na famille bino bobetaka tolo na français bopesi nini foyer akenda poto na kindumba na kimuyibi lelo akoma kosunga famille pour comprendre akatela vi corne andima kemba ake yokama me azikime na poto naoyebisa yo mon frère luka place okobomba yo na konuna eloko bajeune congolais bayebi te congolais alingi kaka alangwa bamone na bar babetele maboko congolais alingi le présent na miso ya bato atiaka présence comme ça bonga me ngama na kati bibamba naoloba na yo biso nyonso oyo okondimanga te naoteya yo original awa tokende église po bonga yoka chemin naoloba nzambe akobatela yo nde na baaccident nzambe akobatela yo na bandoto nzambe akobatela yo na mosala molili mais mpo na koluka yo bonga ekoka kotika na porte ya ndako te obonga fo mayele na yo esala obatela bongo omata yango nalobi na yo soki omoni claire te kende misala osaka ya sali te zwami fo bomba keba na camarade oyo atyolaka mbongo pembeni na yo bokobonga te baza amona 5 minutes fola ngelo na bendo soba nanga fola menga kutsona kena 1000 faka na ndaku na pesi baba tse kola bali babetelinga maboko ndile lorea ya solo yeyo yolo bananga fola o poko za kizenga pesa mato bagesi sanyo na masanga o pe na mutako ede yote yo pe famille pauvre ba ko ede na no ko fela vers côté nini kasi ba ebite et au na mapata jamais dépasse na kata na oloba no ngai na selanga bongo forger tous les masters na roboya bango te ozo na ngana buzoba na kimie ya omoninga na komisa kisasa lokwa na kwa na peya ngola na ebi mutite ko ngama ina boya exact challenger oyo la solité ngata de va bokilo na kimpuka leka selanga na ndako mwana bia kama be yanga na oni oza kopi na ngati kanga na sa selanga yo so tike lo fufu okende nga nalo bana yo dala samba salanga bien nayokanga soni te mpona kolukela nga mbongo nayebaka te so eza nini naloba na yo eloko nayaka nango culpabilité ti lelo mwasi boyanga bien oyo sango ebembe eza ta bien ngai piaka nakondela ngo makisa na bouge 2 semaines rien ata na malade nakufa ata na fefe na nzela nabima lumumba nakobima ero yanga moko akufa epa kendaki kopa mbongo nakobima ero yanga moko nakufa kata na nzela mpo na koluka mbongo bomwana ebembe ezanga tini mekomika bite ero abima na nzela moko lipa akolatanga drapa molimo wabimi ero naoyebisa yo ke nafanda napeselaka peye bonga nde na banda kote obeti lisolo abale na yambi kokompaka na salaire bajuro ndire na sako atusaka ye million yakuti na ronaldo bakokani te bolole nakamwaka ndeko na ngati mutu azoyoka susi ya barsa koleka vi na ye barsa polinga na kolia te kutu lebi na pointaki nzungu ya mama bolole vite na imanotiki oke pwena makambo ezali ye te dabo apambo komi te mozoata 8 kilometre ekipe oko ozali partenaire
obi amfuteme eza makasi na Congo eleki lisuma makambo eza na Congo naoloba no polele tala so okinga natalaka bajeune congolais baka bato balali pongia molimo openza naokosa o te esalanga na somo esalanga somo moto ozala na susi ya kolukela ye vi ana susi ya makambo mosusu etali ye te aokango pasi na Congo kisa so ya nzala oyo yaya tolati bilamba moyebi ndenge moto atambwene etada matongo te mosusu azoseka be 2 jours aza ya manka omatabisi na mutu mosusu mokolo na cravate mentoko aza na posa tya maboko na posa benda 1000 francs okoso mbota français mpo mwana logique sari tu vas où yobi ya mutu malamu ye zonga nde moyibi ye wana sapana mboko nayebisa tala ndeko nanga nganaka na so na vi te nakenda cope mobe kosala kotali ya getraf na masa nanga tondo osaki porter so tondo kita na train na koya beya te kota betaka bale mare moko ambudu bando osala mikate moko masangu boye 500 moko na bomba na pe 500 kutebele 500 buba deja ngosombela ngo po nguba koto mabanga misatu ya 200 poshi penda ko mumike kichaka sote nila muke chiki kuna bena nguba babar poto nguba moko ko longolo tifiri sa mwana passe consoler ndio sola na mutu siko na somi nguba 200 300 na pe mikate on mikate ya piloli mikate ya masamu wa milai wana achalo kwa mwa tangawisi muke très bien trois lokole kai moto nasa ka kashi be moke lo ngana maboko tena se ma yo kaba congolais babi ko bongisa congolais zaka destructeur yo ba congolais ko i place mabe ma ezate ko i place mabe congolais za mutu te congolais ngaka ba beba na ba mama na ba jeune fille na ba congolais mutu te ko il a microbe eko i place mabe ngabele nayoka bango tekenga bitie moko kei eko pora ona koma 10 heures na zonga na teno bango boy na kanda na kume pe na zwango yo bon azui asa mutema na tika po ba ko récupérer ko fula na fula ngo me pina kwa de fula bongo pia mabuma yo se sota yo et puis mikata liboso na banda yango na odinde pe na otala ka bango ba nyamo yo saka na budget yo pourquoi ben na teke tika wana ya ko zwa oyo ona saka ngo teke tika ya ko zwa oyo osaka yango kongola mutu oyo kongole alinga malamu mutu te parce que teke bayini nanga bazami mingi bazande bayini nangai apeki so cop mais apesi muzuko ngana kana soni te kana attaquant ya tembe na lo bano polele na kana soni te ya ko luka mbongo ngape na ibaka te kotena nzamba sala mande nzamba sala ngape luka mbongo na ngana ko koma commissionnaire na sala ngope na koma tu ngapo na mbongo na boya nzela ndi ya mabe ya mbongo nzela mabe wana peza important po ba jeune bakomunga barakosi facilité ça ba goigoy bamona ye na mutuka facilité ça pona ba goigoy ba kufa avant tambola malamu osambela te soko tosilo na ti mbongo rolando OK eloko bomaka batinde bo milingi te olingi lo kumu sa ole kanzela nango ta somo mtabongi ye penzana koma lokole o koma loko kende boye congolais na basi kisasa okoyi na famille manka ozolula ndure de ba $2000 okosimba kisi ndeni ozobima na bato basimba kisi ozokufa kufafa ozwi kechi na tongo 17h okufi omona fi yango te kona ngai nayebisi yo ti lelo bazali bakufa kende otala bango mamata mosusu naomonaka mikolo ozolekelanga otali moto ozotala iya bandi misalaka mikolo oyo condition ondimaki efuti yo biso toningi sese nalingi mokili mombe wolola nga me nzambe amona nga natamboli malamu ke mokili ebetelanga maboko nzonga nde na nzambe tobebani nga na pona bongo te yo moni nga keye na nyonso condition na nga tikanga nakoso te nga moko bar poto nga talela mba tombole kofanda nga esipi maleo aka nakota nga nakota maleo akuta pesi 1000 fano bakatianga fufu ya 700 na tondo 300
batuki baokamwa batai nano epuis la tano bango nini eza sanga liboso boka na miso na bino etangi ba 700 natuni maburi kombe boule 200 ngabi tcha 3 boules na 100 francs sous 3 boules na 100 francs na ponda 300 kama okolo nango Thomson Denis awonga na tambaka na ba sachet na nga na poche on dirait ba carte électeur so na tona yana baba na monika pompe na fungo sachet na nga na tobola kwa mwana amela libela mama tisuka yo ka bombi kibi tana hotel mabwele ki shawarma biso zongi pena mobimba kongonde ya biso yo ngaza mtaba lokumu te na sa nganga prestige te Kongo so tie prestige ko kufa fa longola minene na Kongo tambo na Kongo ndenge bengi yo na wala bano polele bozo kufa na Kongo polo kumu leki ba titre bolingi ba titre na quartier ba yebinga kan ba fie ba mona ngana ko sala boete zele so pena baba na mpomo to nganda kupembe na bino tika la piaka baninga so matsa biki likolo bolole sia nga na rate di dola pona ba fie bobi mututa na ba no vérité foye banga tala yeba identité na nga po comprendre nga omoninga ngamo na tekise loko nzoto na nga na pimela nga menga na teki yango boyeba yo tekelo ka nzoto yeso teka kechi kwa mokate batuni po tekeli mu ye moko ko si manka comme tango linga boya oni nga na ko forcer yana nguta leke na numéro ala taka na zombo pyanga di papa no boya makolo nguti ndabo so mon ka batuni ko saka isasa ma ba pienga na moi ba baota na besi na ba bouton na kalilo kwa mwana mkia bouton mo ile timulai na zima zero mwana chene lunga na kumbi chemise moko wana poche za na bendi moko katani po mwana peleke na auti ne yoma nzoka nde budget na poche oli bako sawo kela ngama ngana samu ngaka boyebite c'est boyela makambo sawa yo $10 na poche 20 000 francs je me tara calculer mbolonga mamela li ekolo na za privé lelo donc on a ça 2 semaines ya congé technique révélation sur révélation yo 20 000 francs le misala passe na okende te na lalo comme ta malade to okende te kaka nga mukongezo swa poso na bina abio kozela nga olia fufu nanga nga na takati yo mwe bato bara nga bato bakutanga na bali na okulu mame bali ate na pimela epete nasanga ba kitunga mamela panga kitunga panga na fula na kati fufu na tena sandi na finiki fula ndina kimemeni mutamala ya malali na similo kwa bombe toke toke na tito mais toke wapi ngabi ondola ndanga tokende toke ke hôpital ikenda ke mulile soko mais ngabi na kemo nkole okengonde makolo ngabi pepi lero bamba ka mutu moko no hôpital yo kosani ngata na tamwende na so benda nzana ngapona sisa nyosi yo ke uza fraga pa yo ndana suki ngabi okemala yo na fako so ngata banda kuna akebe na koti na baba ya sima hotel kwa muibi akebe nga mkubombi na ngango chia tinda révélateur tona foma nga bikute bendi nzala tona sopenda bina mayoka kobuka na ba révélation o mboka o sasa nga yoke na santé nga tika na miko yo saka na oza pe tala livraison ko linga ngo sute yebisa me madame na yo na boy bas masona bina ko kabana nga misuna kinzo kwa te ya yo ko bataka novesi na te ya mama ko kutinda sani mama chérie bongo yo qui ça kalendara bongo basi bakanta mo baso ka pesi mbongo seka ina kami eba mbongo msuna pesa mwasi na utinde makolo na bona ko mata transport mais na pesi 10 000 francs faut mona kana misuna nga kana ne ba saka si 1500 bo senga inga ngobo seteni comment on a dit que nous sommes maman makile panze kwa mtaxida na yema na uti makolo na yema makolo na pesi 10 000 yo so bandango makambo aboye na misu na nga basi misu babi bata libala te musu na pesi 10 000 francs toka misatu fufu ateli nga na sani ndeko na nga na fungolika mifiniku etele lika fufu obiokeli ba mama chérie olingi libala te olingi libala te sani mobala fufu azoningisa so bina na kati lokwa bili sana mobali fufu ko bina ta faut ça bloquer nalo bana yo korombo obunga te mwasi akosa mobali surtout mobali azonga retard sani na yo soko pesi mbongo asoso fokuta tolo sokuti tolo te asombelo malewa ya restaurant
elio lipapu kingo atie bongo toto ko tango na carte ne po kesi ne fi evimba obunga te ba carte tondi oloba malamu yeka ko swa ibale beba ngana sino zifona ke no banda mbongo na nga na ko fuye godi na ko fuye godi ukuta na kati 7 carte plein ozeli wa chéri comme ça yo ngana technicien moninga ngana ataka de tala sakana mibali ya ngasa balingo balelo mbea so tangela masi misui na nzungu okomi wana likala la mie tolalisi misuni na nzungu na ntongo zoba tshela papa mai ati natindi yo livraison oyo yango te nga nayebisa mibali bazali ngai te wana eza trahison total obunga te bamwana tona bandosakaki na misapo ndire ya mosala nzoka nde yayo so ezaka na 12 parti koma tolibo totyakisa mpenga ya le 3 fela ata 5 wana calcule ya nini ayebi teke ya ye zeya nanga pembeni non elali 6 liboyebana kolo ndako bachargeake bombi pake na kilo na mosala ye ndako ya na mbongo epuis na ina sani ya tata na ebana ekoka na fufu non jamais bayaki na ngato nga na ye na bango chance naoloba na yo tala bilokusi naoloba wa naseki na oyebi naseki mpo naseki tala naoyebisa makambo eza clé soki olingi okola na kongo yoko naoloba koya biyaya te boboto nokokufisa wava oyebi kombe liko boboto bake cimetière fo oyeba kongo place état de makongo fo oyeba otamisa yo te na minde baklasse esili bango tala basoso bakomi pete soso abotaka su bana 13 soso komi bana mibale moko akufi na nzela moko atikali tala me baoni mabanki bama pungupungu bamona su te pourquoi nzaleleka naoloba nopolele omoni rdc ya mboka moko lingango mpesa mboka na yo kotyelango motema te naoloba polele eza lokola koko moko koye mokolo bozotinda matana taka beta match ya bafederati ya bi bokobomise na te naoloba na yo omoni mboko naoloba nopolele longola soni oke feti talela feti omoni misui na malonga sango na poche nga se naza 3 parti sofanga na ntongo po basi ya fete bakoma okadinga soso makasi ata fourchette maye koteya te or fete mpe kolia ezaka so baninge basisi mpe fo bosilisa taka baninge basilisa oliaka maleme kobima lokoso natimbela bango batiaka bongo mpo soki botikitiki bango barécupere barenge na ntongo atakanga na meki na fourchette ekimi na meki o baje temps papier mouchoir ambayala yango okola ebembe balingi na formol kotawa yo apoche osimbi veso nde na debarke na okumisa tuta mafuta chemise otambola komika ya bandi fieri kaka sikoyo fieri te musina soso ezala otuti chemise ya pembe ekobe kanse komika apaka boye yo oyeba te kwanga ebatami ekosope na to yeba Congo tala nzamba pambo. Merci beaucoup bandeko nyonso ya ozolanda Chris Mulunda Gospel Impact toyaki awa tokutana na Pasteur John tosololi na ye toyeba mboka ndenge ezokende epuis tozwa tolia pete esalaka biso bia bandeko nyonso balandaka biso na poto boza ebele mpenza bandeko ya Londres napesi bino mbote bandeko ya États-Unis napesi bino mbote bosengaki biso pasta tosali na yo numero oyo pasta mpona kosukisa mwa soki dédicace ezali na bango nyonso balandaka o batinon baza bango tu bambote ebele chaîne na biso moko Gospel Impact bosabone massivement na Gospel Impact moi tolela bino tu fort yo moko ndeko na nga Chris Mulunda umela namoni nsima bilili Hervé Lola base et puis Eric Manzak umela Marco Loko base Papa Manuel Miyuna batika yo Mama Stéphanie kaka bino nde bamboti numéro na nga plus 243 84 75 18 112 ndeko na nga na opesa conseil suka na ozongisa awa nayebisa bato nyonso yo na yo boza mibale bodefendre yo soki oyokeli yo mawa kaka yo moko wana kolelisa na poka kolelisa yo yoka mo ebima makasi nga bima nga abangi tobima te mpo mo eleki makasi nabatami mpo naokeli nzoto ke tobatama mpo kimi eza na nzoto tanto tokokoma pokwa kaka nga moko na tombokeli nga tobimaki te tosalaki bien sikoyo tokolela wapi yo na yo boza mibale na kati ya moko
nyokola yo popesa yo raison oloba no polele soko nyokoli yo bato baomona bakelo mawa na kochola wana ntango ozonga na poko na kolemba wana mboko ebimi kote totokaki sikoyo tokotisango malewa po totonda oyo abimaki te ntango komona yo kisu zuwa ntongo abimaki mpo na biso okendaki te mpo na nini bolole wana matoi. Merci beaucoup Basta. Merci na Hervé Lola. Tout le monde a nimbala sima. Merci na bandeko nyonso ba assister biso. Zamba pambola bino. À la prochaine. Bye.